Elegance Info TV. Balobina Elegance Info TV. Ni oso boko luka. Eza nakati ya Elegance Info TV. Gag, film, match, information. Ni oso ya FDC Congo. To la na yamuna. Elegance Info TV. C'est pas pareil. Si elle. Bonjour, bonsoir, salut. Selon R. Ogolandangaïn. Merci na ba abonné na biso nyonso ya Elegance Info TV ba ope boza abonné te bo s'abonner na chaîne na biso Elegance Info TV ba deko na tolo bila nanu affaire fali popa makambo oyo soki na bosa ni te zokende zokende ba 3 semaines donc zokende donc ekosi da 3 semaines donc ekene 1 mois na ebite lo ni si la raté. Tina ya kaloba awa tina ipopa loba loba batu bakonda. Eno tina fole po salabongo yo za tataba na tututu. Tina atika. Havanda na ye ayoka batu. Siku nazui bate makambu yiki sila ka. Me puna ngayi mutako sisa dosye oezali fali ipopa imoko. Fali ipopa oza star na biso tolinga yo mingi. Osala musano kitoko. Oui, mais la piso bandit m'a bien. Oza star international. Mais quand on a aussi ça dans le dossier, aussi ça dans ma cambo. Parce que ce qui est le pire, ma cambo n'est pas ici. Là. Pour la respect na yo, pour la respect à banana yo, pour la respect à ex, maman à banana yo. Ce qui est le pire, ma cambo n'est pas ici. Là. Pour la vie n'a pas privé. Et ça, quand on a congolais, quand on a été ba yo kako batala kao. Batala ko partout fali popa. Mekana ko sisa na makambo. Meka vuma ko silisa ngo lobate loko. Na ebi kepete na privé. Ozo sa quelque chose po makambo isi la. Me lobate loko po na vuma respect. Ou ezali vie privé na yo. Makambo susu ya obima ou ekane eko bimate. Eko bima. Po batu mousousou bazo profite. Ba profite vouman na dossier o. Po na zo ibate lo ni ne si la rate. E lo ni zo si la te. Po na respa banana vouman. Fali meka o si sa vouman. Li kambo o si di sa vouman. Paske batu bazo bozo lobe lo kote ozo reagi. Te lo monte me pete na prive. Ozo sa la keke chose. Me meka vouman. Tanke papa. Mekana kosisa makambo oyo talaka makambo na bana no bakomiko bima na kati bana no bakobi c'est pas bon pour na respect bana na ofoma sala quelque chose pour dossier oyo ici la makambo ici la pour niveau zokende ezoke mabe niveau zokoma ezokoma ekoma grave niveau vomi zokoma makambo ezokoma grave falika mtu yo kaka mtu osi sa makambo osi sa dosi osi sa bastije osi sa nyonso. Ezaka yo ka fali. Meka voma si sa na makambo. Oza star na biso po na reputation na yo. Ebe bate. Si sa on merci beaucoup. Elegance Info TV. Balobina Elegance Info TV. Nyonso boko luka. Eza na kati ya. Elegance Info TV. Gag, film, match, information. Nyo sur FDC Congo. Tout l'an d'ayamouna. Elegance Info TV. C'est pas pareil. Si elle.